Panza sango bilili. Tote kuna boye, ah, balobi trop. Mais biso toyebi que la majorité du temps, les gens disent que c'est Kofi que le père spirituel, comme on dit dans la musique de Babia. Panza sango bilili. Mais j'entends aussi dans un coin que des gens disent que yo ozali professeur ya Babia. Soki olobi nini? Lisi, omoni kombo mo obenga grand. Panza sango bilili. Après un an ya na ye lisusu, omoni esali même moi nalobaka trop te quoi, cote nga nde mosala quoi, tu vois. Bon, na profite naya koleka kaka mpona kokanisa lisusu jeune frère na nga Chokoro. Panza sango bilili. Peut-être hommage nasaleli ye. So omoni esali yango, eza vraiment pamba te quoi. Donc ta babenga professeur, bon, wana eza bato quoi. Ngai na mibengi te professeur, ngai nayebi naza grand coach. Panza sango bilili. Donc nakochaka na nga bato ebele quoi, bapetit, bagrand, moyen nyonso tout. Eza te coach ya bapetit kaka te, naza coach na motu tout quoi. Donc nakochaka tout quoi. Panza sango bilili. Mais problème eseke na grand coach, donc nazosala album, kombo na album yango Talent de coach. Donc nakopesa yango nga moko naza kap. Panza sango bilili. Nyonso moko mpo oconfirme. Mo neti exemple ya nzembo ya Babia, bamoniki bainstrument wana tout oyo bolandaka bord ya Babia na bakaribu variété na baki na bainternet, boyebaka instrument wana nyonso boyokaka wana, ngambo nabeti yango nga moko, ngambo nakomi nzembo wana nga. Panza sango bilili. Ah, pasi kozanga mutu na yo. Beta papa, nayebi ke ya pasi, me betela biso. Mbula mombe ekoki ata motu moko ayesu te na koloba na. Nayebi papa, me wana betela. Panza sango bilili. Ntango betela na mwa eloko. Mokuya ebeti lisusu na famille Balanga, nzembo ya Kongo e tobungisi moko ya banzembi, Shukuru Babia Ndonga ye. Kelele ebeti lokito loseba lokola ya itebe, matoi eyoki yo, motema ebokondima ke Babia Ndonga we. Liwa esengaka moto abela oyambalaka tabu euti kowapi yo, Shukuru akende mobesu e. Adieu Shokoro Babia Ndonga, Kongo mobimbi ekolela oyo bayebi okei nde libela. Shokoro Babia Ndonga yakendaki moluka na Ngola mpe liwa ekuti ye kuna. Merci na bandeko ya Lwanda ndenge bozongiselaki biso nzoto ya mowei na Kisasa, atako balanga nzembo bayaki kozela ye te. Artiste ya danger Chaka Kongo batikaki ye te, mpe Lerambo Kofi Olomide asali tolela ye kitoko mpe akundama na lokumu. Tolobaka mabe ya bato te, toyebaka mpe koloba. Aleka Fanga, eske nakosi? Okuya ebeti lisusu na famille ya Balanga, nzembo ya Kongo e tobungisi moko ya banzembi, Shukuru Babia Ndonga ye. Panza sango bilili. Batikeli biso bachamp baba asali quelque chose na kati ya musique congolaise, atikeli biso eloko na kati ya musique congolaise. Panza sango bilili. Moi, ça c'est grand Mopao na bacri oyo bobe ebwaka biloko oyo bobe etika mpana oyo asali quand même apporter quand même un mois, un petit plus pour oyo avancer na biloko oyo bobe asala mpona oyo osala ata geste moko te. Malgré coach abimiseli biso hommage ya Babia, liwa ya mbalakata, lelo jour pour jour un an Babia asa mabele. Panza sango bilili.